lelo na ekolobela Moïse mbi oyokolobela Moïse mbi ozo encourager na mabe asali mabe mon côté asali mabe atikala ko violer te nyoso wana bazolo beza ya lukuta ba photo peza ya lukuta nyoso wana natiaki yango no ordinateur eza ya lukuta eza ba montage ba montage bon loko moko exact bon il paraît que yo pe na ba téléphone non ba bilo mo reza nineza nineza to go vérifier papa ba photo ya basi no mama Claire na kanga même te na kanga même te mama Claire ayi téléphone nanga yango ko ti Facebook ti yango mettre kanga na ko ta côté mususu o yango yo yo o kanise zani mais na galère o nini papa mais yo kala kanga awa ko tuna nga ma question prophète ma ka biloko wana prophète yo kaka ko sipa bino ne buzo yiba ba téléphone ya basali ya nzabe bino prophète dozo ta ne image de 4 oh prophète ko tu ko zonga wate ko prophète dozo ta le mi ko filme prophète ko filme te dozo en direct prophète ma le prophète ah